Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère à laquelle vous avez vraiment il va recevoir Bisso, Nabanda Kunabino, Place Bozali. Là, je dis un grand merci à nos fidèles. Il y a site Oyo, il y a Nonon Diamant TV. Donc, merci beaucoup à Nzambe Mozali. Nzambe a continué 2021 parce que Bamini va faire en 2020. Donc, on va l'équipe sur la Bozali, va Koufaki. Dans mon 2021, c'est biso vraiment au quotidien, donc on veut dire pendant au quotidien 2021. Bino bato bondo le baki to kota te boyo ça pour 2020 et ça arrive dans on a bino 2021 et ça bino te zaki ensemble. Donc là je dis un grand merci na Yemoko, maman de maman ya de yaya babi grande sœur ya patience depuis Belgique. 4 fois madame non Diamant. Donc moi c'est mon belle maman ya banebele. Un grand merci à l'équipe technique nangai. En tant qu'équipe technique, là je vois dire ma Gucci Sindami Sapiatalo, contrôler l'image, pourquoi pas na ba concert nanga, ba confront nanga. Je vous salue déjà, donc sans oublier Yemoko. Ça sera que patience peigne. Allah t'aura toujours bien, Azara toujours world, bang à Instagram, Mimi la japonaise, moi c'est maman donné donc grande sœur il y a patience babi ba fanatique il y a patience dans le 24 février déjà les anniversaires na ngai ba ngana mona bino na yo kabino et ça peut le roter tout ça 42 donc na kata plateau na ngana zanga mon côté na zabona donc to découvrir yeye mon ko se présenter ce qui ganani to me camper ko betana ma solo lelo vomeza ki bonzambe to yepena na ndenge ya kibonzambe to me camper ko découvrir parce que bato tout ça biso tozaka un peu na ba différence ko yeba mamba wa bonzambe to ça na ye awa na kata plateau to me camper ko poser ba question mususu to moni ba on baza un système à mai na mungwa to retourna ye pourquoi mai pourquoi mungwa donc on est là ceux dans la même morale na mon caméraman privé Gucci Sinda Misapi Atalo directement Panza Image na profiter na pesa mon invité du jour bonjour bonsoir maman Jackie Kitama bonjour bonne santé de malam mon angola vuluzi kimbangu makambo ekende bien na angola vuluzi kimbangu nyonso eza malamu. Maman prophétesse Kitambala. Pourquoi Maïna Mungwa? Mokimbangu a cela qui 30 ans en prison. Tant à cela qui 30 ans en prison. Ah non. Mokimbangu a cela qui 30 ans en prison. Quand cela qui 30 ans en prison, bah non s'opérer à Maï Mungwa. Balobi Maï ndeza bon moi. Là c'est la vie. On a dit Mungwa oyo tant on a sambela rango et balukaka ba masasi bobi na mutu nyonso oyo oyo eza libota to bandoki oyo bazozangisa kimia meta onga na sambelaka mungwa oyo ebalukaka masasi bobi na moto nyonso oyo azozangisa moto kimia kasi na moto azopesa ye kimia okomona mpe mungwa wana ekopesa ye ezali kimia ya batata bapongo tuleto. Merci beaucoup là votre réponse il y a Maïna Mungwa maman prophétesse Kitambala. La différence ni entre Jésus na papa Simon Kimbangu. La différence na koyeko loba tolobi o eza les 4 êtres vivants na habité so pour yokakango même ba musicien chrétien pe ba yemba les 4 êtres vivants o ba vandi na kit ya yemoko ya bokondi nzambe kasi vuluzi kimbangu différence ezali ye na Jésus Christ pote biso vuluzi na biso aza fumu kimbangu aza Yesu te lolenge nzambe asali biso na 4 races asali biso na poso noir poso jaune poso blanc poso pembe kasi na ba poso wana nyonso tu nzamba azaka ka moko asali bikila nyonso tu na sena moi mais atindelaki moko na moko lokola ba prophète na bango na kati na ba prophète wana tozomona Jésus Christ azali tozomona Jésus Christ azali prophète abanani tozokende tozomona Jésus Christ azali tomoni vuluzi kimbangu tomoni Mahomet tomoni Bouddha olanzi matondo siko biso prophète na biso o nzamba atindela biso na mokili prophète na biso aza fumu kimbangu Jésus Christ azali prophète ya bana ya Israël. En fait, place où on a comprendre vraiment que Jésus Christ est prophète ya bana Israël. Pour que un peu expliquer pour on a la première fois na yoka. Je suis vraiment étonné. Pour que expliquer na place où on a Jésus Christ est prophète ya bana Israël na ndenge yakoloba peut-être lobi ezambala liboso poto yoka kasi eza na ebele na se na moi oyo mvuluzi kimbangu o azali prophète na biso bayindo mais bakenda kofina ye babimisa lokola Jésus Christ aza
prophète ya bana ya Israël yende nzambe tata mokeli na nyonso atindaki ye pona loposo ya Israël biso vuluzi kimbangu yende aza mwinda ya ndombele ye aza prophète ya loposo oyo kasi bango nyonso tu wana baza banzambe te nzambe aza kaka moko o akeli bikela nyonso tu na se o akeli ngana o moto yango nde nzambe tozobelela matondo bango balataki oyo ezalaki poso na biso bato allo mais nzambe aza kaka moko o akeli bikela nyonso tu na se na moi mais biso bayindo prophète na biso aza vuluzi kimbangu moi te que place soit noté sur na ma confusion te na otia na kwa na ma confusion te o tozoloba kasango kasi tozokende balobi mvuluzi kimbangu yende aza prophète na biso bayindo Jésus Christ aza li prophète ya bana Israël nazo bandela toyokaka o bolobi les 4 êtres vivants o bavandi na kit ya ye moko ya ye bokondi ya nzambe yango nazo taliso o balobi les 4 êtres vivants bavandi na kit ya bokondi ya nzambe na nguya tozomona mvuluzi kimbangu tomoni Jésus Christ tomoni Mahomet tomoni Bouddha kasi bango nyonso tu wana 4 wana baza banzambe te nzambe aza kaka moko o akeli biso akeli bato akeli kolo akeli na se yango de nzambe o tozobelela kasi batindela biso ba prophète moko na moko pona loposo na biso pote aya pona ko libérer o ezali poso ya moko na moko est-ce que vous comprendre bien maman qui tambala aza ko expliquer biso parole ya ba 4 et les 4 êtres vivants wana maman prophétesse qui tambala eloko nini epusa yo okoma maman prophétesse eloko nini ebenga yo epelation wana eutawa lokumu ezongaka epai ya nzambe nzambe alobi ye aponaka oyo ezali ya ye banda na libumu ya mama banda na libumu ya mama na ngai nzambe ayebaki ke nakozala prophétesse monene oyo nakosala babikamwa bamiracle oyo nazosala na se na moi me na nzela mvuluzi kimbangu vraiment mama prophétesse kitambala akufaki ntango okufaki olamuki nini omonaki ntango okufaki wana lokumu kaka ezonga epai ya nzambe na 15 jours oyo nga azalaki na koma oyo nabandaki komona kuna namonaki oyo ezalaki makambo ya bikamwa ebele me nazongisaka moto nga namona mvuluzi kimbangu abimela nga na mama kipanvita na nzela na nga wana ntango naza na kati ya koma ya 15 jours po te ntango moto aza na koma ozokomiyeba te oza moto akokufa mpo ozomiyeba te mais na ntango nazalaki na se na koma na ndenge namonaki nakende komona Fumu Kimbangu namoni mama Kipanvita mais Fumu Kimbangu oyo nga namonaki kaka Fumu Kimbangu oyo tomonaka alata liputa oyo alata elamba mama Kipanvita oyo kaka oyo nga namonaka na nzela na nga ntango na bandeko na 15 jours na nga na nsima nayoki mongongo ya nzambe kolobela nga ke mwana nga kitambala nalingi nazongiso kati na mokili na bino bato ozalaki na motema ya kosunga pe ya kosalisa mais eza na bato ebele na se na moi bakobika na nzela na yo bakobika na nzela na yo mais ntango nzambe azoyebisa nga nazoyoka mongongo ya nzambe mais oyo nga nazomona Fumu Kimbangu na mama Kipanvita ozoyoka mongongo ya nzambe mais moto aza koapparaître liboso na yo Fumu Kimbangu namoni Fumu Kimbangu na mama Kipanvita bango nde mpenza batelemaki bakangeli nga nzela bakangi nzela po oleka te bango bakangi nga ke bakangeli nga nzela po te nazonga lisusu na mokili oyo naye kosala oyo ezali mission ya ye moko nzambe na se na moi ya batata bapongutulendo donc si je comprends bien eza ntango yo okufaki na koma omonaki mama bato oyo papa Fumu peut-être tozokende kaka rapide bato oyo bayebi témoignage na nga oyo nabeta na bemission mosusu banda ebandeli kino suka bayebi oyo eza kaka mais bato bayebi déjà oyo ango nalobi ti mabe te ngai nazalaki motu oyo mpe na bandeki kolinga kosunga bato kosalisa mais na bato ngai na bandeki kosunga mpe ya kosalisa mais ezalaki mpe na ebele bandeki kosepela te ndenge ngai na bandeki kosunga bato ndenge ngai mpe na bandeki kosalisa bato eye kosalaki babwakela nga oyo ezali maladi ya nzoko elongi mbasu ya nzoko na ntango babwakelaki nga wana na mboka Angola na ntango babwakelaki nga maladi wana ozomona nyonso to mpo ezalaki na vimbaki po te ntango naoloba baimage yango wana bomona po te ntango naopesa baexplication ntango nazoloba baimage yango wana olanzi ntango babwakeli nga maladi wana na bandeki komiyeba te ekosala na bimi na grande sere na nga tokomi na frontière tokomaki ezalaki na frontière ayage
et ça qui ke ba prenanga na hôpital pour te ba ke ko traiter nga to ko kutana pe na muta molimo moko ngunza moko na frontière ayo ko yebisa grande sœur nanga alobité omoni ndeko na ya mwasi o soki okende na hôpital mbala moko batubeka tonga liboso akufa il faut ko memaye na église pour te makambu o eza makambu ya molili grande sœur nanga pe wana nga pe conscience nanga non na minute wana na bande pe ko miyeba te wana ezali solo babete na kanga tan conscience nanga emizongaki to longwe wana to zwi taxi to keko ke na mboka moko makelekese to keko kuta o ezali wana na Mwanda sikoyo na frontière ya Mwanda tant to komi na mboka wana makelekese to kutaki église ya Bangunza église ya Molimo kintu adi ya Bangunza tant to koti grande sœur nanga zaki na mwana ngai liboso na Mukongo po te maladi wana ezo kinga na zaki na zemi mwana libuma buja rappel susu te ngai na lala kate miso efongoma na koma jaune lokwa bidon 5 litres jaune ipenza otomona ke ba bidon ya ba 5 litres ba oil nde na koma kana we kumiyeba te tango to komi na kati na kilongo wana église wana e komi ba bisielo lokwa ba prophétesse ba ya po ba prophétiser nga tangu moko apusa ni liboso akoki prophétiser nga te alobi ke nguya onga nazomona na kati ya mwasi oyo na onatikala komona te wana nguya omona kati na yo voilà wana prophétesse o wana tango bayambinga wana batobetela li solo tango conscience na ngezongaki e ko koma lisusu mutu musu amibala yabi nguya o nazo comprendre o na monia na okoka ko prophétiser te chef d'antenne ya ye tango chef d'antenne na ye atelemi yende suko azwaki nguya ya ko prophétiser po batu bande ko banga yango nguya oyo bazolo baza kati ya mwana mwasi eza nguya kindoki to eza nguya nini même na mutu amemaki nga ebangisaki ye yango so mutu apusana ka liboso nguya oyo mbala moko chef spirituel abandi koloba alobi nguya mwana mwasi aza na nguya makasi aza moto moko alingaka kufa na 10e jour mais ndenge akomi ti na 15e jour oyo ezali pote aza mwana elaka mwana elembo pe aza pena na nguya makasi akobikisa o ezali bato ebele na mokili oyo tango bango bakangaki banzela pote ezaki makama molili nde baye ko transfert nga na hôpital ya Baki ya Kitona na Mwanda tango ba transfert nga kuna na bade pe komi yeba te conscience ekimaki tango to komi kuna ki mutu asalaki opération ezalaki général Mustafa ye aza ye mutandaki kokamba Mwanda mobimba pote na sa dope bakutaki mutu banda babandaki osala opération banda tongo ti 18h biso tokomaki 9h amonika moeta salinga opération atobolinga ozomona oyo batofine banda obimanga boye ezobima boye ezokita ti na kati na libumu na mwana ezokita ti na kati ya libumu tango basalinga opération pote wana eza histoire bandeko nanga babetelaka nga pote na nyonso to wana na bande kolia te nazoyeba mutu te conscience ekimanga na melaka mai te bazobetela solo avant na mela mai fo bazwa seringue o batobolaka mutu bazwi babenzi mai bafuli pote mai ekita mais conscience nanga ekimaki na 15 jours onga zaki na koma nde nakendaki komona o ezalaki ke mongongo ya Nzambe kolobelanga mais tango avant na yoka mongongo ya Nzambe namonaki fumuki mbangu na mama Kipanvita o nazoloba eza bosolo eza teke na fonde nazoloba oyo nga na mona pe oyo nga nakoma komona tango nyonso tu bakoma kotwa disanga nde na komona mama Kipanvita na komona fumuki mbangu bango batelemi na nzela na ngai pote bazongisa ngai na mokili na biso bato na sima bango ko bana yoki siko mongongo ya Nzambe koloba mwana nga Kitambala na yebi ke osali o ezali malamu ebele na mokili mais dalingi siko ozonga bolamu wana oyo lakisi na bato pe okende ko continuer yango na misala ya Nzambe na mission obiso totinyo na mokili po te koya ko libérer po te koya ko kangola mais mingi atali singa o ezali mabe o ezali na kati na se na biso ya mokili mingi na basali ya Nzambe na basali ya Nzambe eloko penda o Nzambe abeti sete pe Nzambe azana kanda fumuki mbangu asimbi kikombo alobi azolongola nyonso o ezali ya bonzambe te pote moyindo vutuka zongela penza o ezali kibo Nzambe na yo kibo moto na yo pote tangu yoko zongela o ezali kibo Nzambe na yo nyonso te kozala malamu sima koyoka mongongo ya Nzambe tangu na yoki mongongo ya Nzambe na mona ki éclairage ya makasi pe moi ya makasi kobima kolobananga kopesa ka ezali message mais na sima kopesa nga message
bazotalisa nga mabe oyo eza na kati na mokili balobi il faut tobongisa oyo ezali etamboleli mpe basali ya nzambe ebele bazokosa oyo ezali bana na nzambe balobi ntango ekoki mpo te yo mosali ya nzambe oyo ozokosa oyo ezali bana na oyo ya nzambe otalisa bango bosolo mpo te nzambe aza na kanda nzambe azali vraiment na kanda mpe nzambe aza na kanda simbi kikombo alobi azobebisa nyonso wana message ozwaki na ntango okufaki bazoyebisa yo nzambe aza na kanda ya bapaster matangelaki oyo bapaster bakombo ya bapaster yango atangelaki nga aza na 10 paster oyo nzambe atangelaki nga mpe ya ebele ya koleka mabe oyo ezosalama kati na mokili balobi tobongisa oyo ezali etamboleli bakombo ya baton ano matondo nga aza moto akimpeve naza moto ya molimo naza lokola monganga jamais nakoki kozwa likambo na yo nabetela yango ye soki nga na prophétisele yo nde okobetela ye olandi eza message oyo nzambe apesaki nga mpe 10 paster wana nakutanaki dana bango nde naosolola boye to nde naoleka na émission boye bayebi oyo aza na ndako ayebi ke mama kitambala akutanaki na nga apesaki nga message oyo ezalaki nzambe apesaki mpo na biso tobongisa oyo ezali etambolimi seke na bango nyonso tu dizi ndine nazoloba boye bazoyoka mpe bazotala nga bayebi ke nazoloba na bango kasi babongisa oyo ezali etamboli na bango. Est-ce que vous comprendrez matondo siko rôle ya mai oyo na mungwa ndo tsango na mesa boye esara nini nalingi natalisa mwa moke eza na ebele na se na moi nzambe alobi esika oyo akuti pasi alongolaka pasi esika pa akuti esengo abakisaka lisusu esengo likolo esengo kasi eza na ebele na se na moi esika akuti pasi mpo te ye alongola pasi wana aye kobakisa lisusu pasi likolo ya pasi mpo te ye atika kimia esengo me ye aye koyiba oyo ezali esengo wana eza na bana nzambe ebele oyo molimo na nzambe esila na kotalisa nga oyo bakenda kobungisa bango ezali betwale oyo ezali bamémoire yaye pote mutu nyonso tu na se na moi aza na ange gardien na ye mais ange gardien na mutu akimaka eloko ekimisaka ezali lisumu ekoki kozala likambo moko elingaki ekomela yo mais osentir lokola yo wenge osentir nakende place wana ere moko molimo nkokende te mais ere yo okie te omoni likambo esalami place wana yo moko olobi te navandaki boye mpenza conscience na nga ebandaki mpenza kotalisa nga ke nakende place wana te mais mosusu ebandaki koyebisa nga nakende mais nalandaki oyo ezalaki liboso mais tele esika wana ndenge nakende ezala nini likambo esala nini esalami wana ozomonake mutu oza mpenza en contact oza mpenza proche na ange gardien na yo mais ange gardien eloko ekimisaka mutu ezali lisumu balobi mai nde eza bomoi kasi ngai ezaka nguya bapesi nga ngai nakoki kobongola mai oyo nasambeli yango mpe napesi mutu nyonso taza na baproblème abiki quelque soit oyo ezali mutu ya sida oyo ke azali kotala nga na minute oyo azali koyoka nga eza na ebele eza na ebele soki okoti na bemission na nga obeti mama kitambala nga molimo etwalisaka nga ekoki kotalisa nga likambo ya mutu ntango etalisi nga likambo ya mutu soki eza ka wana tosilisa ngo kana bapriere tosala bapriere olongi mais soki etalisi nga ke ka ya mutu oyo ndenge ozobondela il faut na maladi na ye osaele likasa oyo osaele nzete oyo ntango yo kosangisa ngo elongo na priere opesi ye ya biki ozolanda wana kimpeve molimo ndenge etwalisaka nga nakoki kotalela oyo ezali ka ya mutu etalisi oyo ezali problème na yo soki problème na yo nzambe alobi kaka akobikisa ngo na prière na lolenge kaka ya baprière ntango yo koutilize mai na nga prière to outilize mungwa meme esika oyo ozali osimbi nga na sambeli omeli ozwi lobiko mais soki ezali ke tolandela na prière na nsima ya prière etalisi nga to lititi to nzete seke tokolandela na oyo ezali prière mpo te mutu na molimo soki aza ya kokangama seke nyonso to kosala na nzoto ezali pamba mutu na molimo soki akomi délivre seke nyonso tu oyo kosala mpe kolata nzoto biso tozanga naza mutu akimpeve na bandano na molimo soki nalongi na mutu na molimo nsima nakomi kotraite oyo ezali nzoto siko mai yango ndenge eza boye otekaka ngo eza mai ya prière otekelaka bato to osombara osali te nga nazoloba na mutu nyonso tu oazwi occasion ya kolanda ngai mama kitambala oyo aza na kati ya ndako oyo aza na hôpitali oyo aza na prison oyo azokumba mutuka oyo aza na kati ya boutique oyo azolanda meme émission na nga akende kaka azwa mai
zwa mai zwa mungwa benga numéro o eza affiché na kobondela pona yo okozwa pe ezali solution ba problème na yo soki ke prière na yo to problème na oyo za nango ekosila na ba prière to kosila na ba prière soki ke molimo etalisi ke pote nzambe ayebaka o eza na kati ya mutu o ebimaka nde mutu mokili po akedaka na kosala nini na kozwa kasi nga azoloba na moto nde soto azolandanga azwa mai azwa mungwa na sambela nango pe azwa o ezali solution ya ba problème ni balobi quelque soit maladie nyonso quel que soit maladie nyonso o ka molimo etalisaka nga tango tolandi o molimo elobi nde mutu pe azwi solution ya ba problème na ye pote eza na ebele nga nazoloba lokola nga mama Kitambala eza na bana nzambe ebele oyo mitema na bango ezoki ebele pe bana nzambe ebele o bazokoka suki kosambela te mpo na bapaster ya lokuta ya kiescro ya kokosa oyo ezali bana nzambe akomi ke mpo te apesa mutu mungwa to apesa mutu mai ifo apesa mbongo ozolanda kasi eza na ebele bapesi pe bapesi me mutu mwa ezwa solution eza te me nga nazoloba nayebi oyo nazoloba nzambe na nga nzambe na ngai oyo batata bapungutulende mvuluzi kimbangu nano eshua te yango moni balobaka na biso ke bangunza toza bandoki bangunza toza na kisi pote balobi respecter biloko nyonso tu oyo kuti na se na moi balobi mabele eza na matoi ya koyoka mai pe eza na matoi ya koyoka mupepe pe eza na matoi ya koyoka balobi likasa pe eza na matoi ya koyoka me balobi respecter biloko nyonso tu oyo kuti na se na moi ingeta ozo comprendre matondo mama nga nazomona ngai nde ndenge nazomona na bana nga sotu ya molimo lokola nga nde na yeko futa masumu na yeko futa masumu ya ba pasteur ya lokuta ya ba prophétesse ya ba prophétesse ya lokuta ya basala nzambe o ya lokuta na yeko futa masumu ndenge nini pote bana nzambe balembi na lokuta na ki escroquerie pesa boye pote yo sala boye pote yo sala boye mais tango bango ba pesi tango bango basali mwe azwa changement ezate okomona kaka mutu citation wana kaka yangwana oyo azanango kasi ngana yebi nzambe na ngai oyo ngana bondelaka o azongi singa na mokili eza na mwana na nga moko te ya molimo meme aza libanda mboka azoyoka nga meme aza awa na mboka na biso o aleka na nzela na nga azwa oyo ezali solution ya baproblème nete katu lokuta moto nyonso alekaka liboso na nga azwaka oyo ezali solution ya baproblème na ye mpe nga na maboko na nga ata moto alalaka te meme na bohôpital boomona so otali baimage boomona baimage na bohôpital ya baminene na bohôpital ya bangaliema na bohôpital ya bacampus oke baminganga maye na bango esuki me babengi maa Kitambala oyo azwaka wana bikisi baimage yango wana nyonso to ezali bozomona olandi me nyonso tu oyo nzambe ayebisaki nga ata nazosekwisa bakufi ata nazobikisa bamaladi ya ndenge na ndenge nazalaka na komikitisa pote nzambe alobi ntango nga nazomikitisa ye mpe kuna tosala nini azotombola pote baimage yango wana bozomona bato bakufi bazosekwa bato basida bazomona na hôpital ya campus pas trop de commentaires donc commentaires vraiment ya otie j'espère que bomoni baimage ndenge ezoloba wana na place na ngai donc maman prophétesse Kitambala tozokenda déjà vers la fin ya émission na biso lilobo ekosala ke nga na otokabana par rapport ya masolo to betia matondo iloka na ina lendisa isusu bana nzambe tala baka o bozomona mais eza na ebele na se na moi azaka na problème ya kobota aboyi kosambela aza na problème ya musala aboyi kosambela aza na problème moko ke aza na sida aboyi kosambela metala ozomona mutu likolo ekatani lisu eza te libumu mutu epoli me mutu wana azokumisaka nzambe me te azokumisa nzambe aza na espoir mpo te nzambe alobi soki nano okufi te espoir ezali mpo te nzambe aza na makoki na 12 heures ozalaki ndenge mosusu me na 17 heures okomi ndenge mosusu seke mutu ifo yo tia point na vie na yo ifo yo monake yo okufi me ntango yo oza na bomoi mpo te nzambe alobi linga oyeba conscience ya likambo na yo mpo te oyo elenge nini ya kobunda mpo te eza na ebele na se na moi oyo akoki kokepe kotaba minganga bayebisi eke aza na sida mpe mosusu mpe akei avoyage akeba États-Unis akeba Amérique kuna basalisi ye mpe bazwi ye mpe oyo ezali na résultat moko pe te me mutu wana azokende na konda mutu wana pakufi me yo kei même ata na dispensaire moko ya moke bakangi yo leo na maladi to balobi yo kobota te ale espoir epano esili espoir esila te mpo te balobi nzoto oyo eza eloko pamba
po te soki otali bakamu susu okoki ata kobeta ta mikolo ya koleka mingi ebele obike na kolia te olobi peke nga naza bien mais oyo ozomona wana ke eza bien te seke ya yo nde eza bien po te tala ebele na se na moi na bohôpital ozomona motu mosusu azangi ata mbongo ya serenge mais ozoko kokuta na munoko na ye azokumisaka nzambe mais yo moto oza na makolo mibale oyo ozotambola pourquoi olembi pourquoi oyo lembi mwana nzambe balobi totelema kati na losambo moyindo vutuka zongela oyo ezali bonzambe na yo po te soki oke kota bachinois okokuta bango baobela prophète na bango buda soki ozongi kuna kota okokuta baobela prophète na bango mahomet bamizi okokuta kuna kutu so bataki komba yesu namoni ke bakobalanda bino babamino mabanga mais biso awa na Afrique tozui tolati kombo ya Yesu mais Yesu wana nga na lobaka ngo mingi tango nga nazaki na 15 jours na koma Yesu o nga na mona o bino balelisaka biso même na bafilma Yesu batiatia ngo na kati ya bandako Yesu wana te nga na mona Yesu wana te o nga na mona kuna na mona Yesu mususu mais o nga okende komona fumuki mbango obomonaka badesina ye nga na mona kai na nzela na nga yango nazobeta tolo po teke naloba to moyindo vutuka bakosi biso mingi balobi kokanga miso bayiba biso ebele po te bakoko na biso akala bazaki muto obela babaluki na sima ndako abuki mwa likasa apesi mutu abiki memi mabele eza na pouvoir ata mwana koyi kobela yo na yebi so ke bimali bosa porti na yo zwa ata mabele na oyo ya ndako ya lopangu simba ngana bonde lopesi mwana biki balobi eloko nyonso tu na mokili eza utile kasi totelema nde kati na losambo me na moto nyonso tazolandanga na moma oyo nalobi meme oza na mutuka meme oza na hôpital espoir esili yo meme oza na kati na prison espoir esili badokima ozwaka te ozokende mosala baomona elonga bakoko obali mobali azomona oyo na bamaske na butu olalaka te nalobi zwaka mai zwa mungwa benga nimero ya mama kitambala oyo eza affiché ozwa oyo ezali mimi yangu oyo tozobaka miracle ya tikotak ya batata bapungutulendo kasi balobi elongo na mvuluzi kimbangu nde tokolonga po te tangu ifweni balobi 2021 mwana nyonso tu yelaka il faut apela il faut atutuka mwana nyonso tu yelaka po te eza un secret ya maloba oyo mvuluzi kimbangu alobaki pe yango ezokokisama po te alobaki avant tokota 2021 bamaladi ekoyebele bohôpital ekozala te bamisala ekokangama bakompani bato bakovoyage te pe yango oyo tozomona bilaka oyo mvuluzi kimbangu alobaki yango mpe ekokisami na miniti oyo bana na biso batangaka te misala tokendaka te maladi mondi mobimba reconnaître mvuluzi kimbangu yende mwinda ya ndombele soki bo reconnaître ka mvuluzi kimbangu yende mwinda ya ndombele nyonso tu ekokende na pete même épidémie obomona ngo ekozala te ekokende lokwa chukululu tokopopola ngo lokwa chukululu mais mvuluzi kimbangu abika bo reconnaître ye po te maloba oyo alobaki yango tozomona yango pe 2021 eza 2021 bilaka mwana nyonso tu elembo pe nazoloba na basala nzambe oyo bokenda koetufe oyo ezali betwali ya bana na nzambe balobi epai ya nzambe moto asikaza te biso sotu toza bato akala kasi eza na ebele na se na moi kasi amoni mwana moto oyo azali na elaka ya nzambe aleyo mosali ya nzambe mosala na okoyibaka oyo ezali betwali ya bana na nzambe kasi nzambe alobi nayebisa yo kieba ntango ekoki moyindo vutuka zongela oyo ezali bonzambe na yo zongela oyo ezali bonzambe na yo mpe fongola meso mwene kokanga miso bayiba bino ebele po te nga na koloba ngai te ya bino bayiba bino ebele po te nga na fongoli misu balobi kofongola meso mwene. Donc merci beaucoup na babonné fidèle ya chaîne oyo bato bozwaki temps vraiment ya kokonsome émission oyo donc yo mutu no sabona nani naloba lisusu ilikamu moko mama wenge eloko natalisa na bi ezina basala nzambe ebele na se na moyo oyo na kisasa meme na bamboka mipaya akoki koloba ke molimo na nzambe ezotalisa nga na kati na église na nga awa 10 personnes batelema molimo na nzambe elobi baya otia $500 omonaka ye alobi molimo na nzambe aza nsherti po te ntango molimo na nzambe so elobi il faut etikala molimo na nzambe soko elobi etikala totika kokosa bana na nzambe kasi yo pasteur olobi molimo na nzambe etalisi nga na kati ya église na nga 10 personnes boleka bopesa $100 mais omoni 5 personnes batelemi kaka ye moko libosa cher lisusu achange molimo na nzambe ebesinga 5 wana batikali bopesa 53 batelemi baotikala combien kaka ye moko lisusu na cher molimo na nzambe ezotalisa nga de oyo batikali na bino sotu bozali boyeya kotia oyo boyaki nango botia ese wana eza molimo na nzambe
to eza kotantonné. Ça reste la vérité. Te pesanga réponse wana eza molimo na nzambe to eza ezo tantonné liboso a cher. Voilà, po te molimo na nzambe yango nga pe na lobinga za muta kimpeve muta molimo po te molimo na nzambe pasola kanzele sikanzele ezate molimo na nzambe créer la kapé mutelo ke sikelo ko ezate molimo na nzambe ko komisila mutu même miel kati na désert yango moto nyonso tu ozo occasion ya ko ya mama kitambala zwa mai zwa mungwa omoni ba mungwa ngo zwa mai zwa mungwa même mbino kuna soki na ba supermarché na bino bakoma ngo mungwa ya océan ozwi mungwa ya océan na yo zwa mai zwa numéro eza affiché benga mama kitambala ozwa ezali solution ya ba problème na yo mais na nzele batata bapungutulendo na nzela mvuluzi kimbangu matondo ingeta mama. Merci beaucoup là, c'était bien maman prophéteuse Kitambala. Donc merci beaucoup na abonné fidèle chaîne Oyo, pourquoi pas toi, à mon réalisateur privé, Gucci Sinda Misapiata, le monde entier, na makambune mto filma film chic no with no babi on de Kutanga kumbu malamu makongo satu panzunzinga Zolanga ngwelendo Tukuna pandu tukubutulanga pandu Kongo Tuka Kongo belela ye aya. C'était bien l'ambiance avec Tuimbila Felika Tuimbila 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 Kandandombe Tuimbila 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 Felika Takimangu mwinda ndombele Takimangu mwinda ndombele kasi baya minangunza yakame kasi baya minangunza yakame tata mokeli na nyonso elongo na vuluzi kimbangu na ngoya botelinga na sena moyo pona ko kangola pe na kobikisa kasi moto nyonso to azo occasion ya kolanda émission oyo wazali kotala ngai na moma oyo wazali na mbeto hôpital wazana na kati na prison waza bisika na ndenge kasi to tanza moke na nyonso na ngoya botelinga na sena moyo pona ko kangola pe na kobikisa tika moko na moko azala libérer na corps âme pe esprit na ye longisa bundela bango bitumba ya butu pe na moyo pe fongola moko na moko ezali miso molimo pe mato ya molimo a comprendre o ezali bitumba na ye pote lokumu ekozonga kaka epai ya nzambe na lola wakeli bikele nyonso tuna sena moyi yango na bondeli bongo na kondima nyonso na lobi ingeta.